Word driven, ministering the word. Na tutasoma buku ya Luka sura ya 18. Mutanga na mukanda ya Luka mukabu ya 12. Ça sera le premier verset au 10e verset. Itakuwa ni mstari ya kwanza na tutafika kusura ya 10. Kubana na mulongo ya liboso kino mulongo ya 10. C'est l'histoire que vous connaissez. Hii ni neno yenye mshajua. Yaonde lisolo oyo lisodo yebi. L'histoire de Zachée. Neno ya Zakayo. Lisolo ya Zakai. Biblia elobi boye. Biblia inasema hivi. Biblia elobi boyete. Dans le premier verset. Mstari ya kwanza. Na mulongo ya liboso. Jésus entra dans Jéricho et traversait la ville. Yesu aliingia mjini Yeriko akavuka. Yesu akoti na Yeriko pia zamana iko katisa na ngumba. Ce qu'il faut reconnaître c'est ceci. Ile napasha kujua ni hii. Yango nesengisa likoyeba yango bongo. Jéricho se trouvait seulement à 20 km de Jérusalem. Yeriko ilikuwa mbali na mamita 12. Yeriko na ngumba ya Yerusalem ezamina ntaka ya kilometre 12. C'était une ville commerciale. Ilikuwa ni mjini ya kuchuuza. Yango nezalaki ngumba ya kokutani ya bato kuteka biloko pe kusomba biloko. C'était l'une des villes les plus riches. Ilikuwa mjini utajiri sana. Yango ezalaki ngumba moko ezalaki ya likolo penza ya bato ya bozwi de la Palestine. Ya kule Palestina. Akati ya likolo ya Palestine. Et au verset 2, mstari ya pili, na molongo ya mibale, nous rencontrons un homme de Jéricho qu'on appelle Zachée. Tunaona mtu anaitwa kwa jina Zakeo kule Yeriko. Uzali kolobela mtu moko azalaki wana na Yeriko kombo na azalaki Zakai. Comme c'était une ville commerciale, kwanza ilikuwa mti ya machuuzo. Il y a beaucoup d'activités qui se faisaient là-bas. Kulikuwa vitu vya mingi vilikuwa napitikana kule. Et dans cela, il y avait aussi les impôts qu'il fallait payer. Kwa hiyo kulikuwa vitu vya kulipa. Les droits des douanes de chaque marchandise vendue. Mavitu ya kulipa ile vitu banauzisha. Et Zachée, c'était quelqu'un qui faisait vendre les impôts. Na Zakayo alikuwa mtu mwenye alianza kulipisha zile. Zakayo azalaki mtu azalaki bongo kabula mataki toba mpako wana. Et c'est pas étrange que la Bible dit qu'il était très riche. Na iko ya kushangaa kwa ile Biblia inasema alikuwa mtajiri sana. Antembeta Biblia lobaki azalaki pesa mtu ya kuzuibele penza. C'est sûr qu'il ne collectait pas les impôts de manière juste. Ni ukweli asikuwa nakamata ile makuta kwa njia mzuri. Yamonde bandaki ko kongola pesa mpako na mutindo oyo elongo banite. C'est sûr qu'il taxait plus ce qu'il devrait taxer. Ni kweli alianza lipisha kuzitia ile likuwa ya kulipa. Bandaki ko futi sana boleki même na modèle oyo bafuti saka. Mais le verset 3 nous dit qu'il voulait voir Jésus. Sasa mstari ya 3 inatuambia alitaka kuona Yesu. Kasi na molongo ya misatu lodete azalaki na mposa ete yamona Yesu. Mais l'obstacle était qu'il était trop petit. Sasa mambo alikuwa mtu mfupi sana. Kasi petit sele azalaki ete yazalaki penza mwa mokuse. Et Jésus était accompagné par une très grande foule. Na Yesu alikuwa na watu mingi sana walianza mfuata. Yesu azalaki penza kotambola na ebele ya bato tu etukuluku ya bato. Et c'est sûr qu'il était connu que Jésus était très populaire parce que de foules le suivaient. Ni kweli kwa sababu Yesu alijulikana kama ni mtu mkubwa sana na ndio kwa maana watu wa mingi walianza mfuata. Yango la bisama ete Yesu azalaki penza yebana ki po ete abana kotambola penza na etukuluku ya bato. C'est parce qu'il faisait beaucoup de miracles.
ni kwa sababu alianza afanya miujiza ya mingi. Oite abandaki kosala penda bikamu seli ebele. Les nouvelles étaient éparpillées. Mambo ilikuwa na zambalala. Samona ye panzana kipeza na boleka. Que le boiteux marchait. Vilema vilianza tembea. Akata tale bandaki kotambola. Les sourds entendaient. Viziwi vilianza sikia. Bato bakufa mato bandaki koyoka. Les morts ressuscités. Wafu walifufuka. Bawe bandaki kosekwa. Mais la parole était prêchée au pauvres. Na sauti ilitangazwa kwa wale hawana na kitu. Beli lo bandaki koteyama ipaya babola. Et Zachée était donc très curieux de voir ce Jésus-là. Na Zakayo alikuwa na hamu sana ya kuona ule Yesu. Pe Zakayo ataki bendali kemi ya bolukiete amona benda Yesu. La Bible ne spécifie pas s'il avait vraiment le désir de devenir disciple. Biblia aisemezee kama alikuwa na hamu ya kuwa mtumwa ya Yesu. Biblia lobita ite Zakayo azaki bendala mposo itakoma moyekoli. Mais ça montre qu'il avait une grande curiosité de vouloir voir la personne de Jésus. Na inaonesha kama alikuwa na ile hamu ya kuona ule alikuwa Yesu. Aselaki biso ete azalaki bendala mposa to na itale mposa malamu ete amona benda Yesu. L'obstacle était là. Sasa mambo ilikuwa pale. Kasi epekiseli ezalaki wana. Il était petit de taille. Alikuwa mfupi sana. Azalaki mokuse. Et puis il y avait une grande foule, il ne pouvait pas affronter ça. Na kulikuwa kundi ya watu mengi ile asikupashe kuweza. Pe tuku ya bato azalaki benda ebele akokakita ete akota wana. C'est alors que le verset 4 nous dit Ni kule mstari ya 4 inatuambia qu'il courut alianza kimbia et il est monté sur un sycomore na akapanda kumuti amataki na nzete ya sycomore pour voir Jésus. juu haone Yesu. Oite amona Yesu. Son intention n'était pas que Jésus va le voir. Mawazo yake haikuwa kama Yesu atamuona. Makanisi naye abandaki kanisa ite Yesu akoliko mona yete. Lui disait, moi je veux le voir d'en haut. Ye alianza sema ye atamuona kupitia kumuti. Yenda alobaki ete ngai nde nakomona ye. Mais Jésus ne me verra pas. Sasa Yesu yeye asitaniona. Kasi ye akomona ngai te. Alors il est monté dans un sycomore, un grand sycomore. Sasa hakapanda kumuti. Pe amataki na nzete ya sycomore. Vous savez, pour un riche, munaona kwa mtajiri, boyebi mpona mozwi, et la culture de cette époque-là, na culture yabo ya ile wakati, et la modèle ya tango wana, les hommes portaient des robes. Watu walianza kuvala makazu. Bato bandeko wata bongo bilamba ya bazambala. Pour bien courir. Kwa yeye kukimbia vizuri. Oite okima mbango. Donc il devait retrousser ses robes là, monter. Alipasha pandisha kanzu yake. Et pour la tradition juive, c'était vraiment pas indiqué de montrer son corps. Kwa Yahudi haikupashwe aoneshe mwili yake. Mais il s'est dit, je m'en fous. Sasa alianza sema haiko na maana. Mais je dois bien courir. Ninaweza kukimbia vizuri. Ça c'est nous qui imaginons que certainement pour bien courir, il a dû retrousser ses robes. Ile nisie tunawazia kama kwa kukimbia vizuri inapashwa apandishe kanzo yake. Et deuxième chose, certainement, c'était ridicule pour un riche de monter dans un arbre. Kitu kia pili, ilikuwa vibaya sana kwa mtu mtajiri kupanda kumuti. D'ailleurs, même pour un adulte, c'est déjà honteux de monter. Ça, c'est quelque chose que les enfants font. Alafu kwa mtu mkubwa, hikuwaya sana mtu mkubwa kupanda kumuti. Et le voir, ça devrait donner vraiment une honte de voir une personne riche qui retrousse ses robes, qui court
et qui monte dans un arbre. Kwa kumuona kwamba gisi alikuwa mtu mkubwa mtajiri, eko na kimbia juu apande kumuti, ilikuwa ya haya. Na kutali penza boye zali penza soni yete omona yete moto zali mozui abinda kasaka na yebe akimamba utake ne komanda likolo ya nzete. Mais sa détermination, il ne voyait plus lui-même son honneur, sa dignité. Hamu yake asikuona heshima yake. Kasi lekila wana kokati pe ko bona lokumu na ye mokote kasi ya miso akikobela ete asala yango. Son grand désir était de voir ce Jésus-là. Hamu yake ilikuwa ya kona ule Yesu. Posa na ya monene zala kileke amona Yesu. Et ces deux actions sont montrées. Na hile maneno mbili inashonta Ikela mi bale wana yango zali kola biso ete pour montrer combien sa personne n'avait plus de valeur devant le besoin qu'il avait de voir Jésus-Christ. Inaonesha kuona kwake akukuwa na faida kama kuona Yesu. Ebele mutu ya nini wewe moto wana zalaki na yango ya bozui pe atiki yango pe akimba ngo ita na Yesu. Et la Bible dit par la troisième chose. Biblia inasema kwa kitu ya tatu. Biblia lobita po ya likambo ya misato. Certainement c'était un jour ouvrable. Ilikuwa ni siku ya kutumika. Ezalaki ni mokolo ya kosala mosala. Nous nous imaginons qu'il a fui le travail ce jour-là. Sisi tutawazia kama alikimbia kazi yake kwa ile siku. Tososola ete akimaki mosala mokolo wana. Parce que le besoin de voir Jésus était plus pressant que le besoin de continuer à faire l'argent. Kwa sababu hamu ya kuona Yesu ilikuwa na faida sana kuzidia kupata makuta. Kwa hiyo mposa na Yesu zalaki ya mona Yesu eleki même mposa zalaki ete akenda kosala mosala kwa ya kozwa mbongo. Alors le verset 5 nous montre comment quand Jésus est arrivé sous cet arbre, mstari ya 5 inatuonesha mokamolongo ya mitano zali kolakisa biso ete tango Yesu akomi na esika oyo nzete wana ezalaki. Jésus a levé les yeux et l'a appelé par son nom. Yesu aliangalia kumuti na akamwita kwa jina lake. Yesu atombolaki biso na ye likolo pe abengi na kombo na ye. Jésus n'a pas dit bonjour frère, descends de l'arbre. Yesu akusema jambo mpendwa, shuka kumuti. Yesu alobaki ta ete mbote ndeko kita na nzete. Mais Jésus a dit Zachée. Sasa Yesu alisema Zakayo. Asi Yesu alobaki ndeke Zakai, L'appelant par son nom. Akamuita kwa jina lake. Et abengaki ye na kombo na ye. dit descends. Shuka. Ya kitaki. Parce qu'aujourd'hui, kwa sababu leo poite lelo oyo je vais dormir chez toi. Dalala kwako. Nakulala epai na yo. Dans Ésaïe 49, mu Isaya mstari 30 na mnane na mukanda ya Isaya mukambo ya 16 verset 15-16, mstari 16 15 na molongo ya 15 pe 16 ça dit une mère peut-elle oublier son nourrisson? Inasema muzazi asiezi kusahau. Une mère ne peut pas oublier son enfant. Muzazi asiwezi kusahau mtoto wake. Il n'aura-t-il pas compassion de l'enfant qu'elle a porté? Asitakuwa na huruma kwa mtoto ule alizala. Même si elle oubliait, hata kama anasahau, moi je ne t'oublierai pas. Mimi sitakusahau. Vois, je t'ai gravé sur la paume de mes mains. Angalia, ninakutia mu mikono yangu. Jésus connaissait Zachée. Yesu aliyua Zakayo. Yesu ayebaki Zakai. Chers auditeurs, mwe batu benye munatusikiliza, Dieu vous connaît. Mungu anamijua Et il vous aime. na anamipenda. Dans la seconde partie du verset, mukipande kya pili kya mustari, Jésus ne demande pas la permission à Zachée pour aller chez lui.
Yesu asikuomba ruhusa kwa Zakayo ya kwenda kwake. Yesu asenga bitake ndingisa ipa Zakayo yete akende pai na ye. Au contraire, il dit, Kwa ile alisema, Zokande alobaki ete je dois rester chez toi aujourd'hui. nitabakia kwako leo. lelo nakokende kufanda epai na yo. Je dois. Isengeli nakende lelo kufanda epai na yo. Au verset chapitre, à l'Apocalypse chapitre 3, Mubuku ya Apocalypse mustari ya 3, chapitre 3, Na mukanda emoniseli mukabo ya misato verset 20. mustari 12. na molongo ya tuku mibale. Jésus dit ceci. Yesu anasema hivi, Yesu alobi boye, Voici, je me tiens à la porte et je frappe. muone minasimama pa mulango na minakonkola. nazali na ekuke pe nazali kobeta. Si quelqu'un m'ouvre, Kama mtu mmoja ananifungulia, Soki mutu moko afunguleli ngai, j'entrerai et je souperai avec lui. taingia na nitakula naye. nakokota pe nakolia elongo na ye. Mon frère, Ndugu yangu, ma sœur, dada yangu, ndeko na ngai ya mobali pe ya mwasi, Jésus frappe à ta porte aujourd'hui. Yesu anakokola kumulango yako leo. Yesu azali kobeta na ekuki na yo lelo. Es-tu prêt de lui ouvrir ton cœur? Uko tayari kumfungulia roho yako Te azali pembeni na kufungula mutima na yo Pour qu'il entre et demeure avec toi. juu haingie na ikale pamoja na wewe? po ete akota pe afanda elongo na yo. Aller chez Zachée, Twende kwa Zakayo. Ukenda epai na Zakai, c'était une nécessité divine. Lilikuwa maana sana ya upendo, ezalaki nde esengisami ya molimo mosantu. Comme dans Jean 1, 48, sa kwa Yohane 34. Na mukanda ya Yohane ya liboso, mokabo ya liboso molongo ya tukumi ni na mwambi. Jésus dit à Nathanaël, Yesu aliambia Nathanaeli, Yesu alobi na Nathanaele, je t'ai vu sous les figuiers avant de t'appeler. nilikuona kumuti ambayo nikuite. namonaki wana se ya nzete ya mosuki ya liboso ete babenga yo. De la même façon, Jésus a vu comment Zachée a couru et est monté sur le sycomore. Maana yenye kufanana kama gisi Yesu aliona Zakayo kumuti. Olenge moko Yesu amonaki Zakai kokima mbangu pe komata na sikomole. Quand Zachée est descendu, Ile Zakayo akashuka, Tango Zakai akiti, il a fait deux choses importantes. alifanya vitu viwili vya maana. La première asalaki makambo mibale ya motuya. est celle-ci. Ya kwanza ni hii, Ya liboso ezali boye. Il dit, je vais diviser mes biens en deux. akasema takabula vitu vyangu, utajiri yangu, nakokabula biloko na ngai na mibale. Une part, 50%, je vais donner aux pauvres. katikati atapatia wapovu, Pe na nkabo ya mibale nakopesa yango epai na babola. Je vais garder une partie. na atabakia na kipande. Pe nakobatela ndambo ya mosusu. La deuxième chose, Kitu ya pili, Likambo ya mibale, celui à qui j'ai volé, kwa ule mutu milihiba, moto oyo nga nayibelaki eloko na ye, je vais rembourser 4 fois. tamurudishia mara 4. nakozongisa yango mbala minei. Ça dépasse toute compréhension. Hii inazidia kusikia yote. Nyonso wana ekoleka na ndenge ya kososoli na ye. De nature, Mukuona, Na modele ya kobika, les Juifs n'aimaient pas Zachée Wayahudi hawakupenda Zakayo Bayuda balingaki Zakai te, parce qu'il était pécheur. kwa sababu alikuwa mfanya dhambi. po ete azalaki moto ya masumu. Il prenait les impôts, il confisquait l'argent des Juifs.
alianza nyang'anya utajiri wa Wayahudi. Pote abandaki kozwa mbongo ya mpako wana ya Bayuda abombaka yango. Et il donnait aux Romains qui étaient leurs ennemis. Na alianza kupatia Waroma walikuwa waadui yake. Peye kopesa yango epai bato ya Roma oyo bazalaki bato ya binemi na bango. Et c'est comme ça qu'il gardait une grande partie pour lui-même. Na jo alianza kamata kipande ya mingi. Peye moko abandaki kobatela ndambo oyo bandaki kotikala. C'est pourquoi les Juifs n'étaient pas contents quand Jésus a dit qu'il allait chez Zachée. Ni kwa maana ya ile Wayahudi hakukuwa na furaha kwa ile Yesu alisema ataenda ikala kwa Zakayo. Yango wana nde Bayuda basepelaki te ntango Yesu alobaki ete azokende epai na ye. Alors, certainement personne des Juifs ne serait content si Zachée allait l'inviter de venir manger chez lui. Na njo kwa ukweli hakutakuwa Myahudi hata moya mwenye atafurahi kama Yesu anaenda kwa Zakayo. Bato ya Bayuda babandaki kolinga te ete soki Zakayo abengi ata moko na bango takende kolia epai na ye. Donc personne vraiment, si Zachée même en privé allait dire viens chez moi manger et boire, allait accepter. Hata mtu mmoja kama Zakayo anamwambia kwa uficho kuya ule pa nyumba yangu asiwezi kuitika. Ata abengi moto moko azali kobela ye moko alobi na ye te yaka kolia pe yaka komela epai na ngai moto wana koki kondima te. Dans notre culture africaine, mukiltiri yetu sisi wa Afrika, na modele ya meso na biso bato ya Afrika, si tout le monde reconnaît quelqu'un comme un sorcier, kama watu wote wanajua kama ule mtu ni mlozi, soki bato nyonso bayebeke moto moko wana te azali ndoki, ou bien si quelqu'un est reconnu dans la communauté comme un vrai méchant et mauvais, hata kama mtu mmoja anajulikana kama ni mtu mubaya, s'il vous invite d'aller chez lui manger ou boire, personne ne va accepter. kama anakuita kwenda kwake kunywa, mtu hata moja hata itika. soki abengi moto moko te aya kolia epai to komela epai na ye moto wana koki kondima te. Mais regardez Jésus publiquement. Mwangalie Yesu kumacho ya watu wote. Tala Yesu na kati ya miso ya bato nyonso tu. Accepte. D'ailleurs, il n'accepte pas, mais il s'impose d'aller manger chez celui où personne ne pouvait manger et boire. Yesu akaitika kuenda kula kule, mtu hata moja asikutamani kwenda kule. Yesu akendeki na ulenge ya nkanza nyonso ete akenda kufanda na ndako bato balingaki komela pe kolia epai na ye te. La société peut vous rejeter. Watu wanaweza mitupa. La famille peut bakoki kobwakisa yo. La famille peut vous rejeter. Warafiki wanaweza mitupa. Bandeko pe bakoki kobwaka yo. Et toi-même à cause, parce que Zachée était conscient qu'il était méchant, qu'il faisait mal. Zakayo alijua kama alikuwa mtu mbaya na alianza fanya vitu vibaya. Zakayo moko bandaki koyeba ete ya bandaki kosala penza mabe. Donc vous-même aussi vous pouvez penser que je ne suis pas digne pour ce que je fais. Kwa ile na we mwenyewe unaweza waza kama sistahili kwa ile yote mbaya niko nafanya. Yo moko peto koyeba ete oyo nazali kosala oyo ezali pena malamu te. C'est-à-dire tu peux te rejeter toi-même aussi. Unaweza jitupa wewe peke. Oki pe kobi bwakisa kaka yo moko. Les amis peuvent te rejeter. Warafiki wanaweza kutupa. Balinga pe koki kobwaka yo. La famille. Familia. Même na libota. Mais Jésus jamais il ne te rejette pas. Sababu Yesu hawezi. Yesu akoki kobwaka yo soki moke te. Il compte sur toi. Anakutumainia. Il viendra chez toi. Hatakuya kwako. Et parce que toi aussi, kwa sababu na weye quand tu changes, kama unabadilika, comme Zachée a changé, kama vile Zakayo, en prenant ces très grandes deux décisions, kwa kukamata ile mipango mbili, de partager ce bien en deux parties, ya kukabula utajiri wake kwa wili, et de rembourser 4 fois ce qu'il a escroqué. na kurudisha mala ine kwa ile aliiba. Ça montre une transformation, Inaonesha ubadilisho, un grand changement.
inaonesha ubadilisho ukubwa. Ezomonisa mapenzi ndeko bomwa na penza ya monene. Et toi aussi, Na weye quand tu changes, kama unabadilika, Soki okobomwana, Jésus t'appelle Yesu anakuita Yesu akobenga yo enfant d'Abraham aussi. mtoto wa Abrahamu. Toi aussi, mwana pe abalayama. Amen. Toi aussi, Na weye Yo mpe tu mérites la grâce de Dieu. unastahili neema ya Mungu. Alléluia. Amen. Et il conclut en disant, Na akasema kwa mwisho, pe na bosukisi penza le Fils de l'homme, mwana wa mtu mwana ya moto il est venu chercher ce qui était perdu. alikuwa tafuta ile ilishapotea. aye koluka baoyo babunga. Qui était perdu? Nani alikuwa mwenye kupotea? Nani oyo abunga? Toi et moi. Weye na mimi. Ngai pe yo. Quand nous l'acceptons, Kama tunamutika, Soki tokondima ye il nous sauve. hata tu akobikisa biso. Il nous ouvre, il frappe à notre porte maintenant. hata konkola kwa mlango wetu, Azali kobeta baporte na biso sika awa. Ouvrons-nous notre cœur, tumufungulie roho yetu, Tofungola mitema ya biso. acceptons-le comme Seigneur et Sauveur. tumwitike kama Baba mkombozi. Tondima nkolo lokola kolo pe mobikisi. Gloire à Jésus. Amen.